kaka mobali nanga mo sage singe blanc na yebo kuti na kati ya ndako ya ye moko makambo tu eza kale donc automatiquement ekomi yanga na buku na ya lopango nga naza bozo comprendre na buku na ye ya lopango mikanda eza deja mokolo to deja signami soki yo lakisi ya yo nga na olakisa nga na koyiba ta ya koyiba na lakisi bapapa botondisa bamama mais yo tondaka na ndako na yo avant ke kisasa avant se déplacer okenda koluka nini libanda lisusu omoni différence yango na bino otondaka deja mobali no wana jeune garçon wana oakutona bana mibale atondisako libanda deja na kati ya ndako avant longo makolo mesika ozalaka no ke Kinshasa yaya guerre ebandi nga na bino tina bato no nyonso wana na Kinshasa wana bato asiti no basalaka bolumbu polele tinda bango yo ozoloba Yesu azoyakala mingi te mais na sena ozala basiti mowe bakotaka bambandi mutu mo ayebi te me nga na yebi parce que yo mo mutu obetelanga lisolo yango ngai jamais nalukaka mutu mpo na publicité omoni Lord Light mutu alukanga na Lord Light mama na biso azaka na nini na États-Unis nga nalukaka bato mpo na pibi te nga nakebenga mutu nasola na mutu mpo apesa ngai marché ya pibi boa maboma na mitu na bino mutu bino bolingi boloba na nani botanga kombo na nga natangaki kombo na bino lobi bolingi bomona livre parcelle ya ndako oyo yo banda kolakisa yo oza na livre parcelle na Kinshasa me na poto oza nango te ndako no na poto ofutaka botika no mutu apesa nga conseil te ndako na yo na poto ofutaka nyonso eza na kati ya ndako no eza ya crédit oyo crédit eza te oyo crédit eza te rideau crédit eza te ango oyo eza cher koleka bandako batata na bino basombela bino tala bazombo oyo bosangani association ya bazombo bokasi bokitsanga na se bokosi bozomikosa bozokomikosa ngai mukono okita na se nzambe alona ifo adeside na kei na kufi bahypocrite bande d'hypocrite basi ya bandumba soki mibali na bino bajeune garçon bobala wana oyo moko okeli babeteli yo kope oke olingi jeune garçon basali kope bafamille bayaya bayebana bolingani bobalani pete ki o mariage religieux oyo anga mobali abalanga tianga lopete na musapi mbongo ekenda na famille nanga so nga natondaka te pa mobali nanga osiki boyokaka ke nga na sinaki kolala mobali ya fula yeye kutu tozalaka naye awa na lali ye te non, moi je suis une femme fidèle plus que le mot fidélité. Si vous ne voulez pas savoir, tabandumba oya pamba oyo bokosa na kolela liboso ya caméra yo kasi so na tangi komba Olga Kabelo et puis na boya kotanga ngo pona ni na wanga nango ngana oloba Gilda Olga Kabelo o aye na poto asali même pas 3 ans boza sûr que nga penya na ko wanga boma na mitu na bino ngai ko na tonda ka te me na trishaka jamais libanda nga na tonda ka te na ndaku na nga na mobali na nga mais jamais na trisha na libanda bo comprendre na trisha jamais na libanda ngai yani mais bino bato bozala bimbuluta panzi na kati ya makola mibali na bino boolonga boke kisasa boke ko tricher te nga kosi boyoka awa bosangana na bato ya Canada na biki bobenga bino bobenga bango nga na trichaka te. Moi je ne triche pas mon mari, voilà, moi je ne triche pas, je ne couche pas avec n'importe qui dehors, je suis fidèle à moi-même, à lui aussi. Voilà pourquoi je suis ici jusqu'aujourd'hui. Pourquoi parce que nous avons la fidélité plus que le mot fidèle même. Plus que le nom de mon père fidèle Makwakala. Voilà. Nana fidèle, nana ton na kate menaza fidèle na mobile nanga. Au moins une différence yanga na bino. Ndeba baraka différence yena. Mutoko benga na pesa na conseil no finga ena fingi ye penza. Tata ba bande d'hypocrite ba ndumba pamba pam. Na yo moyibi asoso supa unu.
Aussi on loba eloko nini nakoloba lisusu. Kende omoni tokomi déjà tokoma na novembre. Po yo kanela kanga na novembre. Kende kota avion, kende kosala ki ndumba na sibu mutombo. Ndongo sala ki nati mutombo bomeli ye siti na ye. Yo moyibi asoso asupa unu na zela kongo meninga na zela kona coin. Bino batu bozala bino bafaba, bozala bibali ya mibali balala kabino, batondisi bino mais tant boke kisasa boke saki ndumba poani. Boke saki ndumba pourquoi? Na mela kaliboso caméra parce que naza na droit à komela. Na sala peut-être koleka bino boke na l'hôpital ngape na kena hôpital na hôpital comment il est. L'hôpital c'est quoi na yebi? Ngana ko benga mutu na bondele na sala pibi na wono kosi ya mwasi na kasaka ti o baka Jésus revient bientôt na kasaka kino o lo baka ngo penya la vérité penya na bonzambe te bandumba ba ke kisasa mibali bazo enregistrer bango bazo ya kotine voice wana nazana waso otika ka fwa na tiango po ezaka ti lelo yo ko bloka video na ngati Jésus revient fionton na ngo za jalouse na yo na obundiza siti no pona sana ngo nini ngai ani makwakala na bundisa site na yo ngako na sena ngana babone belete so ke zaki site o ya kala oui peut-être ngana ko mata ba 500,000 abonnés na bundisa site no pona zwani na zwa kindumba na yo ngala ke zo kindumba na yo tango noko ya camarade no azala ki abenga ki lobi batutu ba yokaki nala obana uwanga na Olga Kabelo sanga nini pembe waneza ya kocha low light ezana na kopa kola tina bas apa yebisa Olga Kabelo apa kola low light na masoko awawa na limutie tela na banga na mutu tena banga ka leta sangana bisuna bato ya Canada na yo moyibi ya soso supa uno omwene na zela ko penya na coin yo na zela ko na coin linga le tenga mo ya poto bandakala ngana makala ngana koloba kamunokolo kwa mo soso awiriki oyibaki na nini kuna imbécile nyama. Nga mutu na tonda kateme na zana mobile na nga fidèle plus que le mot fidélité. Bino batu botonda ka mesko neni ozo kende koyiba na libanda. Obimeli mwana mobile ya batu. Na nuisette boye. Obimeli ozo sala ba fier. Atali wa moni oloboko mke libanda, liboko mke mususu ya kotenga. Matanga banana batepwani. Na banana batepona ni. Bah, les femmes infidèles que vous êtes, les infidèles. Bino atubolia ka botonda ka mibali batondi saka bino bebo ke ko lala mibali na libanda. Ba voyage bo sala ka boke na tongo bozongi na poko. Bo ke lala mibali na libanda si oyo kanga na mboko. Tuna batango ba yebisa bino. Ba mona pe vidéo te. So bina lala mobali olana muto kwa fula ngenge. Po yebinga bienga pe na yebie. No lala muto lokola profil de Montréal. Oso comprendre. Tolo ba te pona nini. Oza penya sike ngani so na lobi likambo pe na bona boko na wanga nyango na sima. Ngala ke bonde la mutu na sa publicité. Mama abengi nga makambo asuki ya maboko. Mama nasi na London. Asala mekambo ne ba London libanda kala. Combien de coiffeuses baza kuna. Mais bato akomi kozwa batu. Akomi kozwa batu na London Bato bazaki na babanda koyeba te. Bakabela ko pe bongisa kana ngo yote. Oza mwana mkinga na nga mukona ko bota mama na yo. Bandaka ofinga mama ya lada no zingana na lingana na ngayo lisute. Otala kinga oyebi makamu na lobaki. Ya nga no to lingana kate. Na yebi yote ko yebi ngate. Mama ni na bota yo. Ngana yo yebi ajinanga. Ole kisa bato ole bakosa ko lelo kasi nga yebi te. Ba benga na bino kota te botinde na biso te ngamo no kota na koti du début à la fin. Na koti l'émission na tel pona landa kana abonné no tilelo. Na sa désabonné te. Na za ka abonné no tilelo so ko koti selo ko yebi système ango e ya tinanga. Bino apandi sango bino to pesa la sango ke ko yebi sae. Lo bana landi émission na nga siko na ye ko répondre yo. Gilles Gakabelo za ndumba camarade no pesa kaya pesa publicité. Na lobika o nga na yebi. Na sa ne loko moko te akokosa. Yo mutu mobala lala ko bien mesoko longwe na mboka na bino okeki chasa mobali muso eko talo na nini o éviter ye na kati ya chambre la teli mobala bato nuisette robe de chambre. Ngayo so yo kala salango na kendaka Calgary na kendo teka biloko na nga na kendaka Toronto na bafula ngenge mibali biso so totanga ne sika moko.
nazaka na bazam sizama mobali akapi ata mokolo moko te na kosa likamba bongo basi ya soni. Okoza na 600 000 abonnés nga naka na 40 bayebi koza hypocrite. Maman nyenye tika kolela Dieu est avec toi bazo bundiso nena bundiso ngana ko bundiso ngai nga penya na ko bundiso yo infidèle moko bonga na bundiso na nani nga na ko bundisa yo nga na sali 10 ans na sala mwana moko koko na nga moko na sali 10 ans na kati ndako di bala infidélité na sala ngote nga ke bundisa yo ngai ya nina bundiso o wana bosanit ngate nga bundisa bato baleki ngai o leki nga te nga pe na lekote to saka ndenge moko o kenda musala nga pe na kenda musobi musanga na sala o saka na hôpital nga saka na hôpital na saka pe na hotel o yebi yango on se comprend nga na ko bundisa nga na koza jalouse na yo ta ndumba oyo bo sangani bazombo batufi na bino bazombo nyoso bokolanda nga so boko contredire nga na ko bundisa nga na koza jalouse na yo na ndeni osana besoin mona livrer parcellaire na mobali nanga esika nga na fandi 10 ans okomona ngo bana ko bimisa yo nga pe na bimisa yanga yo moni so ko kufi lelo bana no mi bale batata na bango wana bakeba baya ko zo bana na bango tango soana mobali no liboso abatu boye nani ayoka ba voice wana te yo so yoka nga na so na mobali nanga na tiango na media o yoka deja nga na so na mobali nangai na tie na media bandumba siko ngana bino guerre bandi bo sangana bazombo nyoso banyangala kata kama bino finga ka bato na ba jeto bino kozaki na mami kenge zaki ka bomoti carte bleu obi makambo bando yebisa ngapo na mami kenga ngana yebiso ya marino neto zaka awa yo yebi makambo bando yebisa ngapo na mami kenga oloba na kutu na sala émission na boya na bibo bongisa magi na teki be pilipili na mungwa yo bosani nazana ngo na telefone mo telefone no salela nazana ngo na loba ki ka lobby lokola noko ya camarade na yo albengi nga plein émission ye moko abengi atangi kombo na yo ya nga banga mutu tuna benga ndele ta mena tosaka mutu na banga ka leta mena tosaka mutu soko tosi nga na tosho mwana muke na tosi mukolo na tosi ata bebe na respectaka nga respectaka mutu nazaka poli bon mwana nga boete Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. N'importe quoi. Mobali wana kisasa azwa voice apanja ngo mokili mobimba baya mwasi baya mibali omona kabino nyosote eske ngai na kendaki kisasa ngala tema ki makona ngala ke kisasa batu nyoso basalanga ba video wana yo moko benga lobi ya mwasi longo la video wana parce que mwana nanga za makasi na makambo ya informatique mwana nanga ya mobali ama kasi makambo informatique soko longoli te nazo zele auta classe soko azongi na koki ko bloquer vidéo na yo et c'est ce que tu avais fait eza oyo salaki yo moninga na leki na lobaka ngo na lobaka te na lobaki lobi soki na monika ka YouTube tinelinga nini email oyebi système YouTube ezaka nango soki video eza réclamer batindelinga email surtout bato bayebi YouTube soki na monika email ya YouTube na kotanga na nga mutu mususu te na koluka na nga mutu mususu te na oluka kaka yo ya mwasi na oluka yo lobi ki oza ministre vérité na oluka kaka yo noko ya camarade no lobi abengi awa na bato nyonso bazoyoka wana kutu na sali émission te wana kutu na sali émission te noko camarade no abengi ok che irene lobi ofingi ta bandumba oyo apamba na noko na bino so ba bandumba nga tonda te mobali nga lala kanga bien te ok d'accord na tonda te mais naza fidèle na bima libanda te omoni différence yanga na bino
nde wana différence. Mais bino botondaka mibali na bino bala mebenda gara na katikati ya makolo me bokesa kindumba na kisasa muke na ke kisasa okende osani na kisasa okende oteka nzoto ti okende osani na Kinshasa yebisa bato epi tobenda masolo ndeni tolingana na mibali na biso ta bazombo oyo bato mabe bino baka ndenge wana ba Brazzavillois boza penya suki ngana ngana tika bino junior le kaina persi lo kuta luvunu na beno mibali bino balala kabino beme bosaki ndumba botonda kate. Moi je peux me réveiller à 2h 3h 4h du matin, je fais mon émission oyebi ngana salina mobile na ngate ata ya ndambu kaka ole ya sakombi me nazwi verre ya bolingo nazwaka verre ya bolingo bino bozwaka nango ekolo me boza na kindumba moko mobali wana na Kinshasa nakosukumela bino ba voice yango ezawa ba voice wana tile longo zaka nango na kati ya telefone nanga o mobali wana salaka ngate mutu nakendaka na Kinshasa bo yebi eloko nini nazoloba me yango si eske alandaki bato wana nyonso bo balekisaki ba voice wana yango si amona ngalo kwa mobene abenanga mama Fionton okasanga naza mwana mama leki neto mama kulutu na bota yo wapi yo ngana yebi age no sika makasi na yo kwa attention awa na yebi age na yo age no za age ni na yebi te soza na 20 ans soki 25 ans soki bano benganga penya pona respect kaka mama Fionton olobela mo likama ngona tongo me na pokwa nango mwana na auta classe olongola video nanga ba blokanga video wana vrai ou faux no chiela bino siko ni voice wana mobali wana okenda kosaki ndumba na kisasa 37 di ngwa ko 37 ya ngunda ya pototi bandumba ngala olinga kabo ya boye bisanga kina sala ape ndumba kindumba ngai aba pe mobali no ifo lala yo bien sinon te mukamba susu ba kolongola kaleso oke no kolongola kaleso na mobala bato yo kotalo na hotel kuna ngala zalaka taba ndumba pamba pambo ngai ani na zalaka ngai na zalaka tawo ke no saki ndumba no na kisasa kuna ngai ani na zalaka omona ka ngai so boko kotanga kombo na katenga na otanga kombo na bino ki buanga to soi-disant noko na pesa nga 48 heures lelo déjà comme 48 heures nazo zela so kana zui email kaka système comme na yebis comme mutuni na signaler vidéo na ngana kota kana se obeka ndengo lobaki ke mwana no sa capable olobango après l'émission tango mukolo finga ka mama ya la danoise bandaka ko finga mama la danoise ya na linga na nga yoti na kota ka pe na biloko noti Magie yelinga na taille ka titre na longoli nanga à ne pas recommander, tu sais de quoi je parle. Mobile na la combien de kendo ko saki ndumba na kisasa pourquoi? Non, dis-moi. Non balala nga bien que oui, OK, na j'accepte. Yo so yo kanga na Canada na kendo bimana mobile. Poso na bimina mobile na Canada. Mo kili mo mbaba ozala au courant nango. Ba ozala réside de sote be ba ozala au courant, c'est-à-dire snell. Oyokanga déjà na bimana mobile ya na mboko bana na côté na kati ya ndako bala kisape ba vidéo ti oyebi je suis seul contre tous, je suis combattu mais jamais regardé jamais bino ba fan bo ya boya ko pese sa bo ke ne ko pese sa na yebi ke ko landa na tonda ka tena mobile na nga mo papa pe ngai fa tondi sa yo yango na bo mona ka batu ba kraka yo ndio kraka ozana kindumba ya mabe bino ba zombo bozana kindumba ya mabe. Dans la vérité, tu es sani. Ozana kindumba ya mabe, et ce dépend de ma TV qu'on peut savoir conseil. Ozana kindumba ya mabe, autant na kamoba na tondi sakayo. OK, je ne disconvient pas, bravo. Mais tant que na kisasa kindumba pourquoi sala? Ozana kindumba kwani? Nazo tu na kaka. Ozana kindumba pourquoi? Yo bosani makambo ba droit sango makambo mami kenga na zana ngona conversation. Mama ni tala ya salinga boy. Mama ni asalinga babenga mama ni ko sana mama kamada mama na ye. Koma kutu wana ezaka ngo koma na ngate ezaka boy. Yo bosani ko bosana te. Obi ke ngai na ebiso ki nazaka penya mama ya ngona bande pe yo zo ko enregistrer bato.
nga pe nazo ko enregistrer yo kotonda ngo ezalaka ndenge liboto boyebisa nga na Anastasia yo mutu otondaka me okesaki ndumba mobali wana ye moko atelemi asali voice etamboli mokili mobimba tous les 4 coins ya monde entier mobali yana ye moko asali voice mokili mobimba bayoki yo ozoswana na mobali no na telefone na ndako mokili mobimba bazoyoka soki nga nasalaki yo mabe lobaki nzambe aza te soki nga nasalaki mercredi ntango okenda kosambela eske osengaka nzambe pardon alongolo molimo ya kindumba na nzoto na yo ntango ozokende chaque mercredi l'église ndenge okenda kosambela senga nzambe alola alongola yo molimo ya kindumba na nzoto na yo kotonda il faut bamibali bapapa botondisaka basi na bino me yo otonda kati otondi avoke kisasa otondi na 12 14 15 16 chokoya komata avion na 22 me oke na kisasa mobali ya bato eske mobali wana azalaki fu boyebi balie bozala bango na mobali wana ti mobali wana azalaki fu te so botia bajeme te na kokata bino dans 5 minutes na kati mobali wana azalaki fu nani ayoka likambo wana te nani ayoka video wana voice wana te eleka mokili mobimba balekisa yango eske ezalaki ngai me ya mwasi abenga nga alobi na ngai nazalaka na conversation na ti lelo alobi na ngai te ya mwasi longola eza makambo lokuta donc mwa mobali wana azalaki na kisasa bozalaki naye na kati ya chambre eske ngai ani nazalaki ngai ani ngai nazalaki na kisasa esika bozalaki na mwa mobali na chambre ntango yo bimelaki na nuisette ngai ani nazalaki ye koremake ke oza liboko moko ndambu liboko moko ya mobimba ngai ani nazalaki lokola yo kosomba otuna bafani nga basangisa elo mbongo osomba basombela liboko ya plastiki ngai mpe nazotuna bafani na nga bapesa nga ka $100 nasombela bango ya giba nakomezira yango leloko nini nasomba penya ya giba ekanga nga matoi comme ça nasalaka esusu bozoba te ntango okende kosala ndumba na kisasa ngai ani nazalaki te bato nyonso batia yango me yo olandaki ka ngai mwana na nga ayebi kokanga banini na bayoutube ya bato donc osali bozoba kuna parce que mwana nakangaka bayoutube yango na ye mosu mpe boyokalaki na kosu ya montréal bino nde bokangaka youtube na ngai liboso ntango balobaki kuna ke nzoto na ye eza na nzoto na ye eza na lidusu na lisoko ntango yo oza na lidusu awa lidusu awa na lisoko awa nga nayebi nzoto no kongo bana mboka tv bonjour nzoto na yo nga nayebi yango te me mobali wana aloba na bavoice nakosukuma ngo na 4 minutes so bokokisi ka 150 like nasukuma wa voice wana comme ça osignale youtube nanga bakangi ya yo mpe bakokanga moins de 24 bakokanga yango yebisa zoba ya noko ya camarade nona kabelo wana nga na obanga kabelo te ntango kabelo aki kotika moma sokone libanda linena na ye na limuti na ye wana limuti mwindu tu nga ani nazalaki te oya kolelela biso awa oya kolelela biso bafani na ngai otangisela nga mbongo otangai nga te mpongo na nga te pwani nga na osala émission lobi awa namoni telefone esone na telefone oyo nazosalela namoni appel masqué privé disons
natali na boy koyamba na longoli. Deuxième fois bengi na longoli bato bazaki témoin. Troisième fois na be atika no na yamba na bile yaya soki mama soki tata nemo zo benga ngabo na za na live. Na lingi benga nga na numéro mususu. O na za na numéro mususu te ngai noko ya Olga. Ngalo bima papa benga nga na numéro na pese numéro mbangu na katiale aye ko benga nga atangi kombo na yo Irene. Ngai na yebi Irene wapi na yebi Irene moko aza journaliste ana site vérité soki ministre vérité yo linga ina sani na betelo maboko mais bo solo la kibino mibale. Voilà pourquoi aujourd'hui on est pour répondre oya ko lelela biso liboso caméra nga na yebi yo to yebani kana ba internet iti. Mobali wana utaki Kishasa na ebite soki voice wana mobali na salaka ngona Kisasa o soka salaka ngona Allemagne bisika bozalaka ngai ya ni bomona kinga na ba voice na bino ngai ya ni bomona kinga kuna na 2019 ka rezo yinda vato kota kutu soki bonane tango yozaka na lidodo na lisoko ngai ya ni nazalaki ngai ya ni na sina mona bolumbu na yo. Mobali yana boko asali au moins 24 minutes. A lobby oya kokai koloba. Tango akendaki na chambre non osali neti o séduire ye. Ya lobby nga na yebi yo na yebi mobali na yo. Yo lobby na yeke no mobali no yo mutopesi mukanda. Ya wana bino batu babasi bopesa ka mibai mikanda c'est que na je regrette. Na yo mo yida soso supa oni na o zero ne ko bikma kolonga na koloba. Ngala leki ya banda ko salite yo nzana ndako yo ta muto futela ndako awo yo nzana ndako komba ya mama lopango saka bino pasi komba ki mama lopango ne saka bino pasi tungisaka milimo na bino botondaka ok bozana ba mibala bazana ba katikati ya makolo na bango ebuluta panzi mais bozotonda boke koyiba na libanda botonda so mobala ye kotala na hotel na kati ya Kinshasa bozotonda me bozo séduire mibala ya mibala ya bato yike no mutu wana oyebi ye mobali wana ye moko aloba mo 24 minutes etambola mokili mo bana na telefone ti lelo etambola ngai yani nazalaki nga natondaka bien te me naza na kati ya ndako na nga natondaka bien te me na triche mobali na nga te natondaka bien te me naza na kati ya 10 ans natondaka bete jamais na swana na mobali na nga bato nyonso bayoki yango mokili mobimba me yo moto otondaka ozaka misesengano ozosesengana okasi na obanga tanga kombo na Irene na obanga tanga kombo no te nga na obanga kabelo soki Olga kabelo na obangele ni bolumbo Olga kabelo atangwisi na mutakala libanda awa nazoloba Olga o bapesi ngai Gilga Olga kabelo aoti koya il y a de cela presque 2 ans na akokisi même pas 3 ans aza na kati ya foyer côté ya Saint-Denis soki wapi yango wana naza même na adresse nga na obango tanga kombo no Irene yo nga na oza jalouse na ona nini ngai pe nyanga makoka na oza jalouse na yo na nini mpona obanga kindumba no kende osala Kisasa na obanga kindumba na yo nga natondaka te oki natondaka te na olongola bilamba so nalonga bilamba kutakala etikala yanga bino nde botambwisa yango na internet parce que internet etambolaka bongo naza na kati église te nasimbi mpe bible te ndenge naza awa bapanzisa yango bino bakombe batu na ye wana boza liboso na nga boke oyebisa ye makwaka nalobi Irene sala video de mati na likambo oyo mwana mobali wana alobaki wana nga nakoya na otiela bino ba voice wana eleka na 2019 vous comprenez
Au moins il voit ici le cas en 2019 au moins il longi nanga ya mabe mobile nanga mukolo bino bozaba na mike atondisaka ngati yango na lamukaka 2h 3h du matin mais bino botondaka bokende autriche na libanda poani bandumba na lobi bia boza bandumba surtout bino bazombo bosali association ya bazombo boya lisusu batufi na bino bandumba pamba pamba. C'est sûr. Oui. Mais il y a la télé dans la chambre. Je suis fatigué. Mais non, tu ne peux pas dormir, tu vas juste regarder. Non. Ok. Donne-moi 20 minutes. 20 minutes, c'est trop? Mais non. Ok, 15 minutes. 10. Non, 10 minutes, c'est pas beaucoup là. Ah, mais ma zone va coton di sagangate, moussoupe yo. Ton di sagangate. Évite la tonda, bon, moi, je connais que vous avez congolais dans les bandes à Sumbounet. Bon, enfant, on a bon à crédit. Kit, à crédit. Télévision à crédit. Voiture à crédit. Sia. Bon, bananga, oh, na tonda kate. Na tonda kate. Donc, on compte en bâti, faut na benga bino. Bon, ça va pas envier, c'est nangaï. Boza bana mike boza ba envier ngai ba tufi. Allô? Eh? Na tia ba voice le lote. So ba combien ta ba 300 like na na ko tia voice wana d'ici to comme samedi. Na otindi la ngopesa na otindi la ngoposter na otindi la ngote. So to c'est que je ne pousse na otindi lote. Tu me dis non, quand tu fais, on peut belé, tu vas faire, tu vas jamais. Non. D'accord, il y a moi aussi. Bon, tu as un banaba qui est en ligne, un conseil. Tiens. Tant que vous savez qu'il nous balance la qui ça, on a un la quitter ya. L'autre, il y a crédit. Ventilateur, il y a crédit. Télévision, il y a crédit. Mon télévision, ils ont cadeau, on va passer pour nous ça moussa bien. Mouka moussa là, le moki be pou et koufika yango moko. Et qu'on fait là pendant 4 mois et ça l'a raté. Et ça mon souvenir moussa nanga. Non, on va monter aux anan ko. Non, moi regarde les ça souvenir moussa nanga. Na salé la bato ana trop. Na salé la bango trop. Voilà pourquoi ma footing là on m'a dit ça parce que fan chauffer mais pour et kanami. Il faut bête ngo pa. Après fungwani. Ça c'est un cadeau pour moi. Les cadeaux de mon travail, les fruits de mon travail. Chérie, donc je t'avais dit de me donner 20 minutes. 10 minutes? Non. Mais va regarder la télé dans la chambre, s'il te plaît. Tu veux les jacks? Oui. Tu veux que je commande les jacks maintenant? Il est où? Non, je vais commander. Pas commander, il faut aller chercher. Ok, dès que je finis ici, donne-moi 30 minutes. 30 minutes seulement. Je vais aller prendre les jacks. 30 minutes, ça va fermer. Mais non, aujourd'hui c'est jeudi là. Ah oui? Okay. Ouais. Attention, hein. Tout le monde a entendu ça. Hein. Si tu ne l'achètes pas. Bah, qui il y a crédit. Micro-ondes, il y a crédit. Ventilateur, il y a crédit. Kitty, il y a crédit. Rideau, il y a crédit. Bah, pour l'autre, il y a crédit. Bah, miroir, il y a minene, voilà. Bah, crédit. Bah, mbet bola le laka, il y a crédit. Ngana kezala jaloux na bino, jalouse na bino, bemwa boma ya mitu na bino. Bozama boma. Ngaya nina za jalouse na bino. Na nde nini? Ponga za na ndumba te.
ndumba te bavoice etambola mokili mobimba mutu nyonso aza nango me soki kaka bozolinga kaka na tia yango na kotya yango okangisi site na nganga mpe na kokangisa ya yo. D'ailleurs je parle bien l'anglais naza na kati ya mboko ça fait presque 15 ans ozo comprendre yo leko bana kolelela bato liboso ya nini tango kaka na yebisa kaka ndenge yo fingi ka mama ya sous les baobab donc vedi ko banolela chaque jour yo bosani makambo ozalaki nango na mami kenga ngai naza nango na telefone na ngai eza telefone oyo nazosalela et puis voice wana mobali wana kenda olingaki alala na kisasa ezali ngalaki eza jalouse non mais non franchement nalakisi yo ke nazaka mokolo mpenza naza mokolo ya mama aboti yo ta bazombo oyo yo moko olobi lisusu apo olobi na alobaki Olga te Olga kosalanga ni bondumba ba Olga nyonso bandumba Olga osanga nini Olga Kabelo wana soki ya Belgique soki ya France osanga nini ana esika okendanga Olga wana aza na esika okendanga mpo ba voice na yo ya mobali no oyo okendeki olingaki akoto mbandi nga natondaka te pa ya singe blanc d'accord je na disconvie pas j'accepte mais yo moto otondaka ndeni okende oyiba olingaki mobali analala yo so mpe mobali analala ko alingaki mpasa ya voice wana te mpo aboyaki na ye mobali na soka boyaka te lelo bengaka bo bando vivre na ye toyoka ba voice etambola mokili mobimba etambola et circula tous les quatre coins ya médias réseaux sociaux disons ngai nazalaki kuna te libala ya crédit mobali bapesi oyo ya commissionnaire ya commission crédit minga nazwa mobali nanga na bar te na ngwasuma te yaya yango mona nga nazaka lolendo oza na besoin oyina yebi so nalakisa o ndako ndenge mobali nanga tia kombo nanga soki yo bandi kolakisa nganga mpe na kolakisa ana mboko 6 mois surtout mondele 6 mois na kati ya ndako moko nyonso ya ye ekomi ya yo pour ton information bikambo na baarchive yaya oso yokaki nga nake kobima na mobali moko bakoselanga bafula ngenge bakoselanga baleka mbaje bakoselanga bajiteri mukoko Obama en passage sali bakosa me batikala koloba eloko moko te batikala komona te c'est-à-dire ki yango nazaka lolo omoni pourquoi nazaka lolendo parce que nayebi ke nyonso wana boloba eza lokuta bosangana libala ya crédit bazwela bino bamabala ya crédit na ndumbo moyibi oyo ya supa sorry I'm so sorry bandumbo akenda koyiba soso na supa onu na ozelo ndenge na alandi émission ndenge obengi manyinyi ezolela pa nyinyi olela pa opesa bango makasi tala moyibi oyo ta moyibi akenda oyiba soso awiki ya supa onu na ngona nini na mboka na bango yo kanelanga liwati na ndako nani salite nga monde naza nango propre et puis ndako nange eza salite oza sûr nga ndako nange koza salite oza sûr ke ndako nange koza salite yo moyibi asoso asupa oni ta bazombo basangani bosangana boya baarchive nde eza likambo baarchive eza ya mwasi baarchive ezali nazoyebi biso baarchive eza soki otie kaka foi na otia yango basumbu ndenge mosusu bazokɔta baolanda te baolanda me baotia balike te nakosukuma ngo na moindre erreur nasukumi na ngango sikoyo na ozela sikoyo bokanga nga site okangi nga site na ntongo na butu ava olamuka ya yo site okolala te Jack. Oui chérie, je vais appeler. Non, faut aller. Mais on ne peut pas faire la livraison? Non. Comment ça? Non, pas de livraison. Je vais chercher. Ok, mais laisse-moi un peu de temps là. Aujourd'hui, c'est le jeudi, ils vont fermer à 20h. Ok? 20h, c'est dans 15 minutes. Mais non, il est 4h30 là. 4h20.
ingénieur. Basali songi songi, pas ingénieur. Basangani lokola moto moko bayokani po basalanga mabe na botama na maboko na nkolo ata eyelinga inga na bangeloko te basangani lokola moto moko bayokani po bosalanga mabe na bombama na maboko na nkolo ata eyelinga inga na bangeloko te tango mama mundi bazolambela mpo na ngai azolala te azotia mabolongo na ye mpo na makwasi abinzamba batela ye bisika zozokende banini ya makambo ya YouTube ngai YouTube nakota na maboko ya motu te o nabima na ndenge na ngai o yango na remesiaka Kongo mikili na Marilo mwaka o na papa na ngai le profit de Montréal o basangani lokola moto moko bayokani po basalanga mabe bolinga kolata bajipe te po makona bino eza kitoko te bolobaka mpe verité ti ngana na mwa nzoto na ngai ya bien maa mobange ya nona nevol mobange na ndeke natiaka nzoto na ngai mipende na ngai libanda susi aja kotambola motakala nde na otambola te ok are you okay epi nazomela kwiti nde na monoko naomela ngo na makolo te ebana ndeni kwiti ya kosimba nga na makolo kwiti na meli na monoko esimbi nga na makolo lokwa bemboli asumbuner Fini? Non, c'est pas fini. Tu me stresses là, chérie. Non, je vois un silence. Mais quand tu parles beaucoup là, quand tu parles. Des fois, il faut arrêter là. Je ne parle rien, je dis rien. Tu n'as dit rien? Tu dis rien là? Ok, mais arrête de me stresser là. Sinon, tu n'auras pas les jacks. Hein? C'est quoi ça? Ça, c'est quelle démarche comme ça là? Démarche Kabila. Abi démarche Kabila. Bolingonzoka ezalaka boya et ça je bats de moi n'est pas à vous. Moi qui ne contrition allez coucher avec n'importe qui je ne suis pas comme vous autres. Ça je bats d'Ani Makwaka là n'est pas à vous. Basangani lokola moto moko bayokani po basalanga mabe. Abi c'est les démarches de Kabila. Tu sais même pas comment Kabila il marche là. Oui, j'arrive. Tu les regardes? Oui, j'arrive dans 2 minutes. Tu arrives dans 2 minutes. Oui. Mais tu vas passer devant la caméra? Non. Mais où? eloko elingi motema yango bino nde bozalaka bazalou o jalousie o mal placé bino nde bozalaka bajalouse na ngai yaya nga noza jalouse na bino bato boso biloko na bino nyoko bandako nyonso na bino tonda biloko ya crédit biloko ya nyongo ozwi kiti moko efambuka na nini nga asomba biloko ya nyongo te nga nakuta nyonso eza déjà en place soki ezalaki congolais te nga tokabola yango soki ndenge nini mosu na nga mpe nakende na nga me mbula zomi yaya mbula zomi na moko tozokota kweti na meleke na monoko na makolo te tika makolo nanga na monoko kweti na meleke na monoko na makolo te tika makolo nanga na monoko tala botika nga na fana nga bisika na fandi bolukaka ba problème te oh biso bato anefiske tolangwa omeli kwiti na monoko eke kokango na makolo lokwa pe boni kwiti na meleke na monoko na makolo te tika makolo nanga na monoko na makolo te bato anefiske balangwa sia abanda mukambo susu bokomona ka atamboli mutakala akati bilamba po atondaka te yo mutu otondaka ozokende koyiba na Kinshasa
Ok, ne balala yo pa mobali moko ye kotala na hotel asali voice yo kasi mobali na langwaki masanga. Mobali na langwaki masanga. Akuna matata na monio. Anastasia makamni ozoloba. Paris Lola. Je sais pas de quoi tu parles. Boza lokoso botonda te na mabala na bino. Voice oyo bosona na mobali na yo. Eza na maboko na nga. Voice bosona na mobile nozaka na maboko na nga. Je suis la Colombo de la presse congolaise. Mama lopango na Canada. Yaya ozana besoin na lakisa yo mikanda wana opesa nga 1 heure du temps. Na yebi ko kota Hollanda. Oli bisa so pe na sina zui corona na yebi tena kufa bo sepela. Bokufa bino bokufa liboso na nga. Ozana besoin na lakisa mikanda lopango. Yo mto soma mapango me okena hotel moko boy. Est-ce que si bo mona te to lo banano nenga na boso na likambango. Yo zala ba mapangu na kisasa, Me okendaka na nambu na nini na kisasa? Sorry. Okenda kisasa olalaka na hotel pwani. Oyebi hotel olalaka wana ti. Ya mwasi, oyebi hotel olalaka. Ya mwasi oyebi hotel olalaka ti. Rosa lobi na wana la kisate. Ya mwasi yo muto somba ba mapango. Ngana lobaka bie ya ngana no sirite. Yango na liko ke kisasa sikote. Mukono ke no fana no hotel. Te no fana soit na fana pauvre mama nanga. Soit na fana pa bandeko nanga. Esika nga na fute la repa ya mama nangai. Mama nanga ndi esika la fute la kendako. Na koki jamais koki fana na hotel. Yo muto zana ba mapango na kisasa yaya. Me oyambaka mwana mobala na hotel ndenyeni. Oh, allez-y comprendre ko. Yaya, Jésus revient bientôt. Yo c'est mon Jésus yo. Yo mon Jésus. Yo muzombo, yo mon Jésus. Azaka kuleni. Jésus zaka moshi to mobile. C'est fini. Non, chérie. Ah, esse dépend dans ma pekisi, Nat Love a pekisi, Diamant Love a pekisi. Merdi MM a pekisi sous le baobab lobini ni kuna. Manganga ba bazaka na Londres. Mangulu Masia, bonjour, merci. Isabelle Tounaye. Au Foutindaku. Est-ce qu'au Foutindaku? L'autre commis le 40e, l'autre commis le 8e. Est-ce que tu as payé ton loyer? Moi, je ne paye pas les loyers. Je suis maman Lopango au Canada. Tu vois la différence? Je suis maman Lopango au Canada. Est-ce que tu as payé ton loyer? Moi, oui. Toi, tu as payé ton loyer? C'est moi qui paye le loyer ici. Ben oui, Merci, chérie, mon amour. Mon sage blanc de moi, on n'est pas à vous. Toi, tu payes tout. Ben voilà, c'est l'homme qui paye tout, Na ba periki bolata kaya crédit. Ce qui va payer, ce qui va pas kabelo wana. Tengana, ngana lali na lamuki ma mwasi ya mwasi. A kotia lobi yaya na linga komi na lingi to sa mo ba faire moko bena yo. Nazo tinde lo na tinde 5 periki. Bo mona ya rouge ya noir. O esali neti noir liboke kuna na likolo li kombo. Li kombo so benga ngo li yebo. Est-ce que tu as payé les loyers? Ton loyer tu as payé? Yo mtoza na ndako na Kinshasa. Tu as commis combien de personnes? 503. Est-ce qu'on fout ndako? Yo mtoza na ndako na Kinshasa mais soko ke Kinshasa olala ka hotel ya o ko kamwa hotel kambolo kita grave o bana mamai. Ya Laura Sokoto. Ya Laura Sokoto elo ba vie na ngai. Vie na ngai ya Laura Sokoko aza wapi o?
batufi na bino bokolanda ngai bino nyonso wana ya Laura Sokoko oyo avie na biso wa yambo yaya ngai eza jalouse na yo oza sûr nga na baprada na nga boye ya mbandaka oyo esali deya 10 ans oyo na kokoto yango na monoko ya Laura Sokoko tuna bango bafuti ndako nga afuta ndako te soki akufi okokende mukoloni okozonga maboko pamba na ozonga maboko pamba te ya nobima na mbandaka na ngai nga nobima na bambandaka na ngai awa mamu ndibu na moni nalingi te parce que olinga opesa nga conseil trop nalingi kutu te na otanga message no sikote mamu ndibu de moi papa koba mes condoléances papa koba na biso auti kokufela mama na ye lelo na ba 5h du matin na ndenga Kinshasa papa koba mes condoléances toutes mes condoléances oya ngala star congolaise yango wana na présenter vraiment ba mes condoléances papa koba de nous même ata soki na finga kabino soki mutu moko akufi na kati na bino to mutu moko azui problème je peux pas accepter to tolérer na kota na banda ko sala ba buzoba o ba Rafini Tumba ba sala ki be oui buzoba na ke bima maboko pamba na kati ya ndako no bima na mbanda kana ngai oh diza yaya tala yo mtozana mabali na kati ya ndako mbuluta pandi na katikati ya makolo metango keki sasa oki kolala na hotel bongo siko ndako ngo kende kolala kuna te pwani otaka ba locataire naso na sisi kotonga ndako na ngana otia mwa chambre moko pona nga moko uniquement soki ba bato bandeko na nga bando sale la chambre wana tango nazo kende na bisa bango nazo ya na lingi chambre na ngeza propre ngana zaneti bino te yo tozo tonda yo tozo na mobali ya jeune ministre mukomuso lala lali bo akomi député akoma pepe nini afdel yo sakana nga na kolelisa okoleka liso kolela lisusu nga na lela mukolo moko epo na famille na nga okoleka liso kolela yango si wallahi yo banda kolakisa mikanda pe lelo na ofuye no lembula tato na ndenge ya bien na kolukele na zwi penya mukanda wana na ye kolakisa bino po bondima siko ba jalouse ba banga o ja jalouse na nga na jana mituma makasi yo mituma makasi ani bino nyonso na crédit ta bato ba vivre na crédit oyo c'est pas comme ça qu'on fait là. On fait, regarde, on fait. Oh, boni weko. Oh, obi ko tondaka yo tondaka penza yo. Yo tondaka ke ko luka mobala lala on hotel siko fandaka. Eh. Il reste 5 minutes. Oh non, 5 minutes c'est petit là. Tu avais dit 20 minutes. Ah, pourquoi tu as fermé? S'il te plaît. Merci. Merci mon sage. Il faut acheter des ampoules. Hein. Quelle ampoule? Ça what? Les malades, ils veulent brûler la maison. C'est quoi alors? Quel... Je vais te dire après. Ok. Parce que tu vas aller à Dollarama. Ah, c'est à Dollarama que je vais acheter? C'est pas... Moins cher. Ah, moins cher. Ok, c'est pas au magasin Raymond ou Renault ou Raymond. Pas besoin d'aller loin pour ça. Même Jean Coutu, il y a des ampoules. À Jean Coutu, c'est toujours cher là. Mais oui. Ah, mais babi ko lala kanga bien. Bana pe ko lala kanga bien pona bimata mwa libanda. Baba to ba lala bango bien mais ba bima libanda ba ndumba. Yo moyiba susu supa uno nazo zela yo. No biki mukala ngana kola kata ta moyibe ndumba ke kola ba mi ke na Paris. Bino ba zomo ba makamba be. Ba zomo ba makamba be ba ndumba.
La femme du patron dans mon a été. Ngana ke za jalouse na yo. Yé. Il doit être jalousie à mon biscuit de route d'arrêter, hein. Ngam na sala kananga, ngana ki musana tongo. Na sala kanesika ba koko ba sala kama tu ba katonga so ba sala ni. Et puis moi Kassa Blandine, merci beaucoup, bonjour. Nazo kata. Eh, wana mo bali mo sage singe blanc mo bali, hein. Et ce n'est pas na wana semé ki na yo. Tata abino. Yebisa Josepha Chako. Moi c'est tata abiso. Josepha Chako. Ah ba bandi ko tumbola na fana nga banda tongo, hein. Alors li meto kenda wapi nazo ebate. Eh, Pierrette na biso. Mobali na kati ya mibali nazo biso. Abiba de moi-même la burundaise, mais la rwandaise, je t'aime beaucoup ma chérie. Moi aussi. Toi aussi? Ah oui. Toi tu la connais même pas là. C'est pas grave. Comment ça c'est pas grave? Toi tu l'aimes? Je l'adore. Tu l'adores. Serge Ba, yo kasi mon devant beta ma virunga, ta ba Serge Blanc mususu. Et Abiba, ma copine sœur, ma semeki. Abiba. Eh, si c'est espoir. Jésus revient bientôt du Fouati. Abiba. Abiba de moi, notre belle sœur. Oyoki Serge Blanc ndenga lobi ayindi siawa. Vérité go akewa pinzambe na ngai. Na kati bino. Omone na kati ka bino siko po epesa bino posa. Serge Blanc lobi lelo nde lelo abi alingi Abiba. Abiba Zeimana. Non, Abiba, yo suis comme ça la kishi na bino ba rwandaise wana. Aujourd'hui déjà ndeko na ngai eh. Bula wa yo ndeko na ngai bijou poko wana. Okoko ya to boto la ngai sumu bene ngai yo kokoka te. Eh ya mwasi boni pe boy. Boni pe njoto. Vérité kwa zapi noko bana nzambe na ngai. Hey, Serge Blanc. Les sages. Arrête de fouiller mon sac là. Quoi? Tu fouilles mon sac? Tu es tenté de fouiller mon portefeuille? Oui, oui, je cherche l'argent. Quel argent? Mbongo eza kuna te ya tika na yo. Pour acheter le jack. Jack, non, mbongo eza te. Paris Lola. Paris Lola oza liboma. Oza mwa mabe. Boye bisa Irene na yoki vidéo na ya on a ko répondre yo tanga komo na temenga na otanga komo ko bike ngane na oluka succès pa na yo yo ngana oluka succès pa na yo yo Irene yo bi place ngana mona passe na Congo mikili oye bi passe tu sais combien j'ai souffert. Moi j'ai souffert na Congo mikili depuis 2007 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Tu sais combien de ma fille que moi année j'ai reçu? Je les reçois jusqu'aujourd'hui. Et puis aujourd'hui, moi, je vais être jalouse de toi. Yo, Irène. Quand Jésus revient bientôt, si tu ne veux pas citer mon nom, moi, je vais citer ton nom. Dis à ton garçon d'aller signaler mon YouTube. Et puis, dès que mon YouTube se ferme, toi aussi, ton YouTube va se fermer. Ça, je te le jure à la tombe de mon père. Ça, je te le dis, je te le promets. Tu vas encore passer pour pleurer devant la caméra. Oza mwana mukinga na mukolo na kobota maman aboti ngana oboto te na obota ne maman aboti yo. Depuis quand tu as insulté maman ya sous le baoba na yina yo ya kosakana te. Ça je te dis. Soko kufi lelo na kolela yo songa pe na kufi na quelque part na sanda kuna na chambre o lelanga mais na yina obando finga mama yana. O sala sous ce vidéo o longoli sous. Yo ba jena o yangwana ya mwasi ba jena yo. Ba jena yo.
omoni boyokanaki na noko ya Olga soki mpe mobali ya Olga nazwi libumu wana libumu ntunda lokola stade olympique mobali akoza na libumu ya ndenge wana mobali penja mobali akongole akoza libumu to mobali libumu ya mobali na nga ndenge ezalaka obiki mkomosu na olala muki be na olongola bilamba irane nga na kolongola bilamba liboso no te kosala mpe eloko te obaki oza lesbienne soki na olongola bilamba seke yo kolongola bilamba parce que yo oza na site moko batiaka makambo ya bétise makambo ya okota tata na mama so bato bayebi te 100% bétise ezaka ya Irene nayebisa bango lelo esi naloba deja nga banga mutu te na banga napesa nde mutu respect je dis revient biso bingwaku bahypocrite bosangani banani okomona bango banani nayebi ke botinda bato na bino na kisasa soki mutu abengi ngaka afingaka watangi kombono yaya nakoya nga moko na obunda na mutu te nga moko nde nakoya Irene ngai moko na wana ndeko no wana ya muzombo ya Alemani moyibi ya soso asupauni ayibi soso atie na kati ya nini bakangi eka wana eta boyiba makambo na bino kuna nga nazalaki ase comploter na bato baza na Canada baki koluka ngati na musala mais jusqu'aujourd'hui je travaille à l'hôtel na kati ya Canada je travaille toujours dans des hôtels soki babaki ke bakangai nga moyibi na kosala na hôtel te parce que hôtel nyonso ya Canada ezaka ndenge moko kombo eza déjà affiché mais bango bakenda koyiba. Je ne suis pas comme vous autres. Différence c'est ça ma kasi. So ma kota kayoka via moi si okoka ko kende ko lala ko linga o détruit via mona mobali wana te. Brooke. Ah Brooke, OK. Ah, nzambi na mobali na ngayo. Regarde les Simpsons, c'est mieux. Non. Oso comprendre nga nazalaki na Kinshasa te Irene tango mwana mobali na sali voice tango yo bengaki na kati ya chambre na yo na hotel place bozalaki naza na meme na adresse ya hotel naza na ba voice naza nango nyonso nga te mutu nazalaki kuna nga azalaki na nga te nazalaki te yaya biso tout omoni ka ndenge bavideo ba voice ezoleka na YouTube oyo bananga nini obinga balalaka nga biete ya natondaka te il faut mibali lokola bino yo tondaka siko okende oyiba na libanda nde nene nga bakende ko séduire mobali wana yaya totika ko botonda me botonda te ozo comprendre bozotonda me botonda te tu rêves ou quoi tu rêves te yandingi drame soko komi lisusu na bloqué yo ale lumeto uti wapi osi musha obandi kosala neti ozolela nga natangi kombo no te noko na yo noko ya camarade no kabelo nde noko ya camarade no kabelo nde abengi lobi bato nyonso bazotala na émission nga natangaki kombo Irene te tango na osa émission noko ya kabelo abengi oh chrétien Irene il faut leka na émission senga pardon ngai na senga pardon Irene osa sikinga na po senga pardon na likambo video ezo circuler noko ya camarade no kabelo soki Olga kabelo abimia aobenga aofinga alinga finga na émission puis oui bien Irene yebisa noko zaki na chasse N'importe quoi. Brooke. Oui, je vais regarder, chérie.
bafani nalata lineti oyo lineti nalata lineti eloko mpe babike bango kuna bazosomba maboko ya plastiki nga mpe ifo nasomba mpe nzoto ya mobala ya plastiki bébé coup de Canada. Qu'est-ce qui arrive? Kabila est mort? Non, tu penses que si Kabila est mort comme ça, là, moi je vais pleurer devant la caméra. Alors c'est qui est mort? Donald Trump? Donald Trump, c'est ton ami, hein? Non? Oui, quand il va mourir, je vais faire la grosse fête. Tu vas faire la fête ici? Oui. Pas dans ma maison, hein? Tu vas aller faire ça au garage. Bien chez monsieur René, là. Non, ici. Non. Oui. Je ne vais pas te permettre de faire la fête de Donald Trump ici parce que je l'aime. C'est mon garage. C'est ton garage, mais c'est ma maison. Non. Ouais, c'est ça. Nada. Muito obrigado. Nada ici. Zahia Congo TV. Natiki Bino. Natiki Bino. On a bien. Au moins, ils sont assez lelo à répondre. Pourquoi il combien? 521. Là, il est commis combien? 160. Mami Kenga Benganga na tielo wa voice de banda ko solo la ngana ya mwasi. Ndongo zalaka jalouse na ye. Akenda ki sasa tika ona makambo nyonso na maboko. Yo komi ko sala ngo nga ko botole place. Mami Kenga. Na yebi kutu place ozalaka te soko zaka na Suisse, soko zaka na Paris, soko zaka na Londres na yebite. Mami Kenga la carte bleue. Mami Kenga na bi lukangai. Po ya minene eza. Bino kasi mutabata ni biye boleke na mayele. Ya na lakisi muna kizaka pe ya mukolo. Mbwa. Bon. Natiki bino te, natiki bino. Nabi na oyali suna pokwa. Na kesu me ombe na ngami bouteille ya Jack. Mami Kenga la carte bleue, moi c'est qui toque. Otonda partout. Ça dit que liboko moko mukuse liboko moko mulai likolo moko mukuse likolo moko mulai libele mususu munene libele musute yo tonda. Yo tonda penza ba tunanga babina selelo émission na boya nanga. Allô? Yeah? Ok. Mais pourquoi yo autant la Congo chaque jour? Il m'a vu à Fiwana, on sait l'émission en tant que communicateur. La mère doit enregistrer une dame. Donc, nous voyons sur la Congo, Tchangolo. D'accord. Coco elle, oui, na ebi akota rappel pas na mingi. Voilà. Akomata ceux qui aillent ou pas je ne sais pas mais abenga lobby abitika Congo ya fiwa parce que fiwa na atanga ka Congo na ote pourquoi atanga Congo na itombe pourquoi so kati awa na tilo ba voice sur lobby sur l'émission vu que le ba jamais malongo ezati au chango le changata lobby. D'accord Yaya Mwasi. Merci beaucoup. Mon cœur, mon âme, mon nez, mon bouche. Mon nez, mon cou. Mon cou. Mon c'est ça. Oui, ok. Voilà. Bon, je vous laisse quoi. Dès ça là, le comité de comité à nous. 1h17. Je vais vous laisser. Il faut que vous ayez ça là, like. Vous ça là, vous na bala. Oh, ni nanga ya Marianne, ni ya fiançailles. Bon, ni bagyo mi bale ya fiançailles. Moni, oh eza fiancé oza libala na bala na mairie ngai. Ozo comprendre na bala na mairie. To tia ni photo ni eloko parce que tozaki na makambo il fallait to sala. Makambo bana, makambo o nga na zalaki nango il fallait sila. Yo to moni sika libala sala mate. Oya libala na bana mi balé.
Ok, que ça soit sali bondumbo lingola na mobile bato aye kotala na kati hotel. Ngali bongo te. Ngana lala kana mobile na mobile na nga. Ozana besoin mona ba mikana ninge na nga na comprendre bino. Nino bakaki na za mama lupango do esuwa kabino. Bino bazombo yoso bosangani. Bosangana boye ebele me bo pakata mutu na nzela na ye. Boko pakata. Bafani kandi bozala kana muke para ye. Muke boye pa na nga. Muke boke pa sous les baobas. Problème ezate nga linga bino kandi bozala. Bino bope bo accepter nga na otika bolumbu liboso batu mena za mobali moko. Jamais koyoka mobali na nga mususu na kati ya Canada, jamais. Oyoka te. Oyoka te ba ya mwasi na yebisa bino vérité. Mukobo yoka bosela ngo émission pendant 4 ans. Boko yoka te. Na fana kana Fulangenge, azape mobali kitoko Fulangenge c'est un bon homme. Mais je ne peux pas sortir avec Fulangenge. Ça ne se fera jamais coutu, jamais. So abina bimana mobali no bimande na Fulangenge. Po na yebi ye kati na yebi ye. Na za fidèle na nga moko na mutema na nga. Na fidèle na mobali na nga, voilà pourquoi je suis aujourd'hui jusqu'aujourd'hui na ndako. Ndako bo finga salité eza ndako na nga na kosa ndenge na lingi. Na sous-sol na rez-de-chaussée na likolo avec des locataires. Bino boza na ngote. Ndako lutu crédit, congélateur crédit, frigo ya minene wana funga makabe wa ya céramique crédit, télévision crédit, micro-ondes crédit, aquarium crédit, mesa salle à manger crédit, kiti sofa crédit. Na ba téléphone tozaka nango na poto crédit. Yo moyibe so so supa unu na ozelo. Na kati. Maybe que ça bino pasi pona ni na okata vabo. I love you. No ya lubi na ba voice, hein? Ba voice. Nga balana nga biete menazaka na ndako nanga. Balana nga biete so ino sa te mikolo wana na telemaka na che. Paris Lola, aussi au lobby déjà ma belle atika koka kana lingaka nanga na ebite so kozaka mwasi so mobile. Nga balala nga biete me yo mutu balala ko bien ndenge ngo ke sa bondumba na kisasa. Au monde ba benga bato. Moi sena tanga ka kombo na ngate mais asa hypocrite. Asa ka hypocrite boye ba ka ete. Ok na kiti si mutema mama mundi balobi na kitsa mutema. Boza ba hypocrite biso sona ba essayer de pas na bato za ni bali moko. 10 ans, 11 ans, 12 ans, 13 ans. Mais bino bato boso bo naza mapango ezate parce que to lo bakato. Ok na kiso so la na hotel kwani. Ngala ke kiso so na ke la na hotel. Ngata nde naza bata soki ndako na ngesi te no ke kiso no la eska mama na ngazo lala. No sala ba video eska mama na ngazo sala. Ngai nyoso ata moko te ya crédit za na kati ya ndako. Na bi moko te facture ya courant na chauffage na futa. Ata loko moko te za ya crédit. Téléphone, courant, comment électricité, na chauffage, no futa manga. Na internet. Ata loko moko te ya crédit na ndako. Oh, nga na beta libaku na zelo te. Na beta na neige ya Canada. Bon, on est différence na nga na bino bazela bino mabala ya commission. Nga y poser. Na kute na oyanga mondele. Oyanga moto monene. Oyanga mokolo. Azana 67 nga na 43. Bona bakana na 50. C'est quoi la différence ya nga na bino? Boza bato a crédit, ndako crédit. Moi, différence. Na lela bino fort.